Ma Mission TV, le miroir du monde. Félix Tshisekedi Bikokoto, Kabila Joseph na batuna enyo so Bikokoto, Fayulu n'en parlons même pas, on a Bikokoto yasi, Jean-Pierre Bemba Bikokoto, Madame Mabunda Bikokoto, Bat Parlement Bikokoto, Ndela Zozwa Biso Banyama, pour prévenir l'autre sari Mikoloboni Tozoaka, Tozana gouvernement, Eza Esika Tokangama, Esika Bamindele Bakanga Biso. Na kombo ya mabe oyo bapesa biso congolais eza kombo mabe toza kulokola kombo na biso parce que toza ndela biso minote nde tokosenga batu oyo ba ifo ba contacter mindele wana ndenge nini bopesi biso kombo ya Bikokoto bopesi biso kombo ya gâteau à la noix de coco tokolobela yango prochaine occasion ba 5 péchés wana tobandi d'abord na kombo ya Congo eza bilakeli mabe ba mindele ba sala likolo na biso soki kaka kombo na eza kotikala tokobongaka jamais na bandi ko condamné yango depuis 2006 jusqu'à ce jour bakonzi bayokaka ngai te mokonzi oyo ayokaka nga mutu ya liboso ezali Bouchab a répondre nga lobi nakende kotala obeminako nasali 1 mois nakendeke ya boyi koyamba akanisi na ye osenga mbongo na ye makambo ya mboka puisque Yesu a commis président ya Assemblée nationale amoni mutoye kotala ye. Le miroir du monde. Mbote lisusu bandeko balandi émission ya population parlement populaire tobengaka émission babola émission na bandeko oyo bazali na makanisi pona Congo bayebi ndenge ya kokomisa yango te pa ya bakonzine bakokamba isengeli babelela basolola pour être population ayeba mona musala population de confluence ali wana toujours nous très déterminé pour na ko sunga population ozali mokonzi pour être ayeba ka makambo zali koleka na mboka na biso bandeko balandi na o Italie basango ya lelo tozo beta sete pour na koloba lisusu pour na bandeko bakolanda biso ete touti ko fêter indépendance na biso mais mituna petit kali ebele Congo za ko kangwa mate pour na nini Congo za kaka na passe ezali mituna na biso esengeli to solola banani bao bazali ba chercheur bao bazali ba spirituel bao bazali ko kanisa ndenge ni Congo esengeli kende na mikolele kaki bolanda ki bino moko to yambaki pe papa kusu za panda awa to mesala pe ko yamba bande ko ebele pona ko pesa makanisi toujours na Italie Congo lelo to na esengo ko yamba maladi boso na etando oyo to yamba ekala bambula ebele na ke ko kundola e poto solola ngo na ye to ko solola pona ni Congo ezo kwangama te po Congo e kangwama esengeli kosala nini komona e papa Emmanuel Awolenga mbote papa. Bonjour mbote Flavier. Papa Awolenga pasteur chercheur papa Awolenga traditionnel pona bandeko baza kolanda surtout na mikila poto o balinga culture na biso na tamo ke tozana yango ba comprendre motu ya message ozana yango ozana nini. Bon naza croyant mais au fait naza patriarche ya descendance ya kam c'est que tata ya mabota nyonso ya batu mwindo eye na ngai awa pona ko kangola Congo yo za descendant na bango. Oui mais descendant na monina biloka Branham oyo azal prophète yo za moto mwindo confusion azal prophète oyo tondima mabombani ebombani na likolo na ye makasi alors soko a révélé ngai secret en mboka na biso yango na yeko pesa na ba congolais nyonso bayeba pourquoi est-ce que biso toza ko kende liboso te pourquoi est-ce que biso to kangami esika moko depuis 1960 voilà na ota koloba yango alors place nini ozo pesa na fumu Kimbangu bon Kimbangu na bomwana nanga nazwaka chance ya kokutana na muto ya batisaka Kimbangu alobi Kimbangu ye mutu abatisaki azaki na prison ya Ndolo abatisaka Kimbangu oyo mutu abatisaka Kimbangu ngana kutana na ye azali na prison azaki na prison ya Ndolo na balabala croisement Flambeau Kabambari prison moko ya Ndolo ya kale ezalaki wana na mona kaye comme prisonnier to comme prisonnier de 59 ans de la prison ayebisi ngalobi mwana musala yo poni eza ya pasi ngana kangami 59 ans Kimbangu azalaki mundimi ya biso ngai mutu natiaki na mai na baptiser na église ya mission tango na eza protestant
oyo bandeko na ye baza kosala eza yango ti. Ah, papa Emmanuel, ah, ozo kundo, la to solo, la ngona. Lelo yo pour na Congo, pour ekangwam, pour ezala délivrer. Congo ezana passe. Toko ka ba religion traditionnelle, toko ka ba chrétien, toko ka ba catholique, toko ka ba protestant, toko ka ba kimbangiste, toko ka ba branamiste, toko ka mais Congo ezaka na passe. Pour Congo ezala délivrer. Et c'est ngeni. Pour Congo ezala délivré. Tomemi d'abord Combo Mabé. Congolais. Congo et Outinamo conglomérat. Action de rassembler plusieurs choses ensemble. Léopold de Tango Sangisi, ba tribunion suya Congo, apesi biso Combo congolais. Congolais lingi koloba gâteau à la noix de coco. Congolais lingi koloba makokoto bi kokoto ya loso oyo etikala na nzungu. Russie et noirci. C'est ça Congolais. C'est que Congolais nous ça gâteau à la définition on a toko so ngwa papa. Tango pesa Congo makokoto c'est dit loso oyo ya nzungu tango ezikaka oyo etikalaka oyo ba mama ba kisa moma ipo elemba babwaka nde Congolais. Yo ju définition na papa. Nazui définition. Ba ko na mokili. Définition wana nazui yango na dictionnaire la rousse. Na dictionnaire na bino nyonso Congolais nyonso za na appareil Android. Vérifier na parler na yo Android le cas signification ya mot congolais. Congolais veut dire Congo to congolais pendant ba biso ba congolais. Ba benga biso ba congolais. Ba congolais. Ke ba na Brazzaville congolais azali. Oui, ezana Brazzaville puisque ba mokonzi na bango wana zape gâteau à la noix de coco. Mokonzi na bango za gâteau à la noix de coco azaye moko pe bi kokoto. Lokola mokonzi azali a na mboka na biso azali bi kokoto. Ba politicien nyonso bi kokoto bango nyonso tout awa na lobi mutu nyonso congolais oyo azana pareil ko bala na sur la télévision ba ko vérifier na ba dictionnaire congolais nyonso a vérifier ngana comme congolais ba oyo bazali banda bi kokoto batu wana nyonso congolais Congo ya congolais bi kokoto Félix Tshisekedi bi kokoto Kabila Joseph na batu na nyonso bi kokoto Fayulu n'en parlons même pas on a bi kokoto ya si Jean-Pierre Bemba, Bikokoto, Madame Mabunda, Bikokoto, Bat Parlement, Bikokoto. On a une définition, on a une définition il y a dictionnaire. Définition à dictionnaire écrit noir sur blanc. Mundela zozo abiso banyama pour prévenir l'autre sali mikoloboni tozoaka tozana gouvernement te. Eza esika tokangama. Esika ba mindele bakanga biso. Na kombo ya mabe oyo bapesa biso congolais eza kombo mabe toza lokola kombo na biso puisque toza bi kokoto est-ce kombo landaka mutu kombo ejwaka rôle munene na vie ya mutu soko eza na kombo mabe ekozwa yo na mboka na biso eza na bakombo mabe président Mobutu abenganaka ministre moko kombo na ye na moluba azalaka mashi mabi makila mabe na Swahili okokuta batu mosusu babengi bango mangaiko muturukola kamere azabi kokoto mwasi ya Kabila bi kokoto nazo senga ba congolais baya to sala débat po ya kolongola kombo na biso wana Congo ekotelema soki tolongoli kombo wana toza obligé donc le problème soki na comprendre papa to comprendre bien tango zo benga bi kokoto ezali injure parce que bato ba na biso tango benga bi kokoto ezali qualificatif to bi kokoto ezali ndenge mondele akomi na dictionnaire o moto na moto ko vérifier. Oui, pour être de la biso mindote émission. Et combien de la biso mindote de toko senga batu. Oyo ba il faut ba contacter mindele wana. Ndenge nini bo pesi biso kombo ya bikokoto. Bo pesi biso kombo ya gâteau à la noix de coco. Congolais nyonso esika. Bon gâteau à la noix de coco ça mabe. Gâteau à la noix de coco. Mais eza farine. Pour population comprendre gâteau à la noix de coco. Est-ce que ça dit mabe? Eza mabe makasi puisque eza farine. Yozo benga debout congolais gâteau telema gâteau telema comme colonie gâteau ko telema te et ça mutu nyonso congolais oyo azana poto oyo azana nyonso tala na dictionnaire la rousse oyo azana kati ya appareil na ya communication donc na Android ba dictionnaire Android nyonso ezali mutu nyonso ko benga gâteau za mabe en dehors ya gâteau wana za gâteau ngana gâteau toza ba gâteau ba congolais to ba gâteau so mabe za mayele ko zalate toza lokola kombo na biso babengi biso pour la seconde fois riz roussi et noirci
Bikokoto. Ah, donc rire aussi. Oh, bah combien de dictionnaires? Donc ils ont l'appellation à Bikokoto. Voilà. Congolais a Bikokoto. Ils ont injure. Ils ont injure. Comment ils ont injure? Ils ont injure. Mindele va fingi biso. Mindele va fingi biso. Et stongo yozo yemba debu Congolais zotala bitala mutu. Tala Bikokoto. Tala Bikokoto yo. C'est depuis 60 tilelo tozo télématé. Puisque tout ça Bikokoto. Depuis 60 tilelo. Maintenant ce qu'on doit délivrer tout le monde a Bikokoto wana. Est-ce que tout ça? Il faut que l'on la combo ya Congo. Donc tout le monde a Zaïre né. Non. Zaïrois. Mobutu ayebaka yango na 1972. Asali yango maintenant na gunae a récupérer ndenge ba mindele ba salaki asali ndenge moko. Lokula salaki ndenge moko na 95 ezalaki kao. Omoni Congolais o biso tozali na yango ezali kombo mabe oyo ba mindele ba saka likolo na biso tokoki kende liboso te tokoki tumbola mitu te tokoki ko marcher te puisque tozabi kokoto. Omoni il faut ba Congolais oyo ba kotelema. Alors après que l'on a combo donc ça dit tout le combo à Congo on a essayé du parlement et essayé makambe belé vous avez député initiative on a proposé on a ngai to kolekana ka mikolonyo sur la télévision ya koyebisa bikokoto oyo baza kotambulisa mboka na biso baza bikokoto batala na ba téléphone na bango moko eza ngai mutu na sali yango te ele kana na parlement wapi puisque na parlement actuellement constitution na biso ba mindeli nde basali la biso yango batiaki yango na liboso poto ko kanga yango na mayele te. C'est depuis 2006 na condamnaki constitution na biso o eza ko reprendre kombo ya congolais. Congolais c'est un gâteau à la noix de coco. Congolais nyoso ya un rire aussi. L'osso est roussi et noirci. Et oublié dans les fours, c'est ça congolais. Congolais nyoso l'osso ya kozika. O babenga kabi kokoto. Yango wana congolais. Alors délivrance il faut banana combo kolongola combo wana kokamata combo mosusu oyo nyonso congolais akoyeba combo oyo ewuti wapi combo oyo signifie nini et eza kosala na ba effet nini ba congolais nyonso baza na poto oyo bakolanda biso lelo balanda ka makambo ya mboka mutu na mutu azwa telefone na ye a vérifier bon bandaka bato le belango te est-ce que yoza mutu aliboso ko yo tanga définition est-ce na Congo mobima obanzi pe bato mayele bazalité na lobaki yango na 2014 to pe yo ngosa ngo récupération non eza récupération te mutu moko alobaka yango azati puisque nzambe a pesi ngai pour na délivrance c'est pas seulement ya Congo Brazzaville ya Rwanda et Burundi nali awa pona ko délivrer Congo na biso Congo Brazzaville Rwanda Burundi to so balongo kombo mboke bongi soko balongoli kombo ba pays wana mosusu kolanda Brazzaville kolanda Rwanda kolanda likolo ya mbongo na bango mais Rwanda bazali développé Rwanda bazali malamu on comparer Rwanda na RDC lelo sur le plan infrastructure et développement naza koloba na yo boye bazana kombo nini ya franc na bango ezali franc rwandais franc burundais franc congolais avant l'indépendance est égal après l'indépendance. Mais na France na bango ba développer mbongo na Rwanda. Rwanda ba komi tiko sa mituke pa na bango. Omoni ba Rwandais ko monter mituka. Na lobi na yo ba Rwandais ba yaka ko comprendre. Kagame a pesi autorisation na tout Rwandais. Dimanche, tu ne peux pas rester à la maison. Tu dois aller à l'église. Soko ba kutiyo, ba betiyo. Mais ba église muso akangi. Ba église oya za komona ngwe ko za correct te mais asengi na Rwandais nyonso nzambe liboso biso to nzambe na dernière ba congolais ba sambela kate révélation ngana inango Congo ezana 5 péchés to kolobela yango prochaine occasion ba 5 péchés wana to bandi d'abord na kombo ya Congo ezabila kelima be ba mindele ba sala likolo na biso soki kaka kombo na eza kotikala to kobongaka jamais na bandi ko condamné yango depuis 2006 jusqu'à ce jour bakonzi bayokaka ngai te mokonzi oyo ayokaka nga mutu ya liboso ezali Bouchab a répondre nga lobi nakende kotala obeminako nasali 1 mois nakendeke aboyi koyamba akanisi na ye osenga ye mbongo na ye makambo ya mboka puisque yesu kakomi président ya Assemblée nationale
amoni muto aye kotala ye akanisa ye mina kwa yamba yote ayamba ngaite komela bango kambela na komela bango mikandeza komela présidence komela ba institution yoso mba institution yoso na komela ka premier ministre à cette époque c'était Matata Ponyo ministre intérieur nani professeur Bouchab parlement sénat et ministre nani ya information ndeko biso Lambert Mende azwa kinot nanga mutu a réagir te mutu moko a réagir te siko nde na ye nanga moko ko dénoncer ba institution baza bikokoto bakuku marché te bakangami le fundo globa o mutu lukula Thomas Lohaka télé aleki na télévision je connais le Congo mais azana téléphone Android a vérifié signification à mot congolais c'était un gâteau à la noix de coco azabi kokoto a vérifié son ngana fingier mundele nda pesi kombo ya bikokoto akozwaka maele place wa alors il faut que comme les amis ndele ba fingi biso ils allaient injure tant que bango e ba malamu te même na mato ya ba konzi na mato ya bato ba kolanda et sengeli siko ba salini ba komela mindele parlement na biso ebo yango ba tala ndeli ba ko changer comme congolais et après 2 jours de délivrance to pepe ba mindele ba finga biso bongo bikokoto to kibi kolandela bango ba mindele biso moko d'abord to kamata initiative ya kolongola kombo wana ya liboso tolongoli kombo wana ba biloko nyonso kokende na sika puisque eza kosenga ko changer ba passeport ba document nyonso officiel ba document nyonso ko changer yango eza bino ba bikokoto butuku busala yango te bango nde il faut ba futa biso ba pesa biso ba document ya kombo oyo biso tokozwa kombo oyo biso tokozwa ba document nyonso bango ba kofuta parce que c'est ça conséquence ya makambo bango basali voilà délivrance à Congo azo sabiso sin dozo kama mbangu alors siko na moni tambo na drapeau to bité drapeau tina na ngoni ni parce que drapeau oyo eza drapeau ya Congo ya depuis 1960 ozo tamba nango o ngana zo tamba nango drapeau oyo yango epesaki Congo indépendance et délivré pe 38 pays africains et na sima 38 pays africains tango musée Laurent Désiré Kabila ayaka na yango et puis ça qui est victoire il y a 7 mois de Goma Kinshasa à Sali Bitumba il y a 7 mois Kabila Zalaki na simanae Kabila Joseph Azaki na simatanae basali 7 mois ya guerre basiye na drapeau il y a 7 étoiles tozalaki ko tolinga ko fêter 37e anniversaire ya accession ya mboka na biso na indépendance ezalaki le 17 mai na 1990 na 7h30 7 chiffre 7 etandana ki na mboka na biso 7 est délivré Congo na dictature ya Mobutu eza ba congolais banaka bato ya nzambe te soka komi politicien alobi na ndenge na ye azomona bato ya nzambe tamona drapeau pona nini na tamboli na drapeau oyo puisque tangu tokobanda ko pupula yango okomona ba effet nango drapeau ya 7 étoiles eza ya paluté eza drapeau ya nzambe et komami na Bible na Apocalypse 2 premier verset il est écrit voici ce que dit celui qui détient entre ses mains les 7 étoiles. Vous comprendre 7 étoiles oyo eza ko représenter ba kamboye belé ya mboka na biso. Omoni soki to changer kombo wana te to kotambola ka te mobulu ekozala kaka na mboka na biso. Drapeau wana bino bozo betela tolo drapeau na eza drapeau ya makila na yebisa ki yango Kabila na 2006 2007 2008 2009 na zongeli yango Félix Tshisekedi soka kebite drapeau na tango kosenga ye makila akokamo na yebisa ki yango na Kabila na 2009 2011 bitumba ebimi ya M23 elei 6 millions de Congolais lelo babi kokoto bafandi nye baolo bate mutu moko atuni 6 millions yo bakufi na nini azati donc prophétique exact prophétique par rapport à drapeau hein par rapport à drapeau par rapport na yebisa ki ngana lubi na lingio je t'aime je te respecte remettez les drapeaux de Dieu à sa place à le répondre ki ngana comment mo konzambo Kabila na yebisa ki na télévision Kabila na yebisa ki na télévision tuzalaki na journaliste Eliezer lokola tuzolo banayo na yebisi pe lisusu soki bozo yo cours ba émission hein soko zongisi drapeau yo te yo Tshisekedi okomona moto kopelela yo drapeau yo toza ko pupula yango toza ko même eza institution na banzi ke non ba institution ya biko ko tale maka mukolonini ça fait 50 ans okomela
bango au contacter moi Ngai, nalobi. OK na mémo to na travail au kutani pe na ba kondima yango te est-ce que eza na ta wana comme baza bikokoto bazali wana musana bango koluka biloko ya yo do profiter si ma qualificatif ya mindele ba pesi biso bene mais bino bondimi yango bino nde bondimi botikele ba congolais ni ko za ba congolais mais bino nde bondimi ko za ba congolais lingi koloba bikokoto gâteau à la noix de coco donc total na dictionnaire congolais na congolais tala na appareil Android na yo soko titembe tala na appareil na yo Android okomona signification ya mot congolais. Merci beaucoup ils ont émission population émission babola to yambaka bato abonya to yambaka bandeko bazana makanisi pona otonga Congo message memeli biso toyoki. Ma mission TV, le miroir du monde.